Changement d'adresse chez Djonga. Bole la kitro. Oh, esika ya bino moko ezali te boye bake Djonga zuli bino solution. Azui esika ya ye moko ako fandi sa ideologie. Esika oyo ba Congolais tout bako banda ko yako kutana na ndenge ya defwate. Chez Djonga de. Chez Djonga de. Awa boko kuta biloko nyonso bolingaka ya kotumba. Loko la ntaba ya kitoko pe lengi. Soso ya kotumba. Ngulu ya kotumba. Poisson ya kotumba. Esengeli ko yebake. Chez Djonga de. Bafongo la ka ko banda mokolo ya mardi. Ti dimanche. Awa nde sika ambiance zali ko lala. Adresse ezaka kase moko. Chez Djonga de. Weekend. Boza deja ya kosepela. Po awa. Ambiance lala ka awa nandenge ya defwate. Chaque vendredi. Boba na ko zwa Suzuki Luzubu. 4x4. Yende muta ko sepeli sabino nandenge ya kosakanate, oza kulia, oza komela, oza kopina. Pe chaque samedi, eko banda ko zalande CNN, Alligator, na ba artiste mosusu. Ba ko banda ko sepeli sabino na makinu ya defwate na ba kunga ya kosakanate. E pi, chaque dimanche, sombele suka abisanga, ndebo ko zwa le grand chanteur. Emele alias de Mingongo, yende muta ko nendeko palo la awa, boko sentir betue ba ou difference yena. Tele, mone, namiwa, ya nani. Chez Djonga de. Malolo. Oui, frère. Mabi Djonga. La Congolia. Futur. Hein? Nous t'en reçons la 50 boîtes. La tata King, Chez Djonga. Soko ningo sala ba réservation o bengi na ba numéro oyo pe ba ko servir yo joli kitoko Chez Djonga de yango nde mo boko ya ambiance na kati ya Paris c'est naturel soit Avec la nouvelle formule de la pommade Toza Awatai, une pommade à 100% satisfaction, une pommade à base de plantes naturelles, et là pour vous satisfaire bien sûr le femme, et là pour vous mettre en valeur, pour vos agrandissements de fesses, seins, mollets et hanches, la pommade Toza Awatai est là pour vous satisfaire. Et les hommes, on ne vous a pas bien sûr oublié, la pommade Toza Awa est là pour vos agrandissements et allongements de pénis. Nous sommes sur www.tozaawatai.com et le numéro des contacts 06 05 50 23 18. 06 05 50 23 18. Soyez les bienvenus.
la famille, mon général de FAO est là. Notre général de FAO est là déjà. Je suis déjà dans Douala. La minute où vous voyez, vous avez une équipe. Alors, vous avez une équipe, vous avez un vraiment. Vous avez un record. Vous avez un dernier hommage. Merci beaucoup. Changement d'adresse chez Djonga. Bolé la kitro. Oh, et si ka y a bino moko ezalite boye bake Djonga zuli bino solution. Azu et si ka y a yemoko ako fandi sa idéologie. Et si ka o yo ba kongole tout. Bako banda ko yako koutana nandenge ya defwate. Chez Djonga de. Chez Djonga de. Awa boko kouta. Biloko nyonso bolingaka yako tumba. Loko la ntaba ya kitoko pe lengi, soso ya kotumba, ngulu ya kotumba, puwaso ya kotumba. Esengali koyebake, che Djonga de, bafongo la kako banda mokole ya mardi. Ti dimanche, awande sika ambiance zali kolala, adresse za kaka se moko. Che Djonga de, weekend, boza deja ya kosepela, po awa, ambiance lala ka awa nandenge ya defwate. Chaque vendredi.
vendredi. Bobana kozua Suzuki Luzub 4x4. Yende muta ko sepelisa bino na ndenge ya kosakana te. Oza kulia, oza komela, oza kopina. Pe chaque samedi, eko banda kozala nde CNN Alligator na ba artiste mosusu. Bako banda ko sepelisa bino na makinu ya deux fois te na bakunga ya kosakana te. Et puis chaque dimanche, sombele suka bisanga nde bokozua les grands chanteurs. Emel alias de Mingongo. Yende muta ko ndoko palo la awa boko sentir betou e baou différence yena. Tele mone nami ya nani che jonga de malolo. Oui frère Babi Chonga la Congolia futur hein nous te reçois la 50 boîtes la tata king che jonga ce Soko lingo sala ba réservation o bengi na ba numéro oyo pe ba ko servir yo joli kitoko chez Jonga de yango nde mo boko ya ambiance na kati ya Paris c'est naturel soit